Alléluia, alléluia, bande kunangai ba chrétien bipaino suza mokili mobimba na pesi bino so mbote ngai ndeko na bino prophète Samuel Nzambe na ekopesa message lisusu profond pour la motu nyonso azolanda nga na mokili mobimba ebongi tout le monde azwa part na ye na kati na message oyo ndeko prophète Samuel Nzambe aza kopesa na kwe nyonso oyo tovandi na mokili mobimba ngai ndeko na bino prophète Samuel Nzambe na kopesa bino message oyo. Alors na tous les ministres de Dieu oyo bazolanda ngai il faut total est-ce que misala ya Nzambe tozotambwisa ngo ndenge Nzambe azolinga. Alors thème na biso ezali pourquoi la blocage dans l'église de Dieu. Et bongi tout le monde azwa message na ye par na ye ayeba ninde nini akoki kosalela yango. Je lis au nom de Jésus. La Bible déclare, la parole de l'Éternel fut adressée à Jonas, fils d'Amitai, en ces mots. Babi que parole en Nzambe eye pa na Jonas, mwana ya Amitai, ou eye na tawana et pa na Jonas. Ya on a parlé dans le verset de Bible, le Bible, lève-toi, va à Ninive, la grande ville, écrit contre elle. Car sa méchanceté était montée jusqu'à moi. Nzambe alobi kende na mboka na Ninive. Yo muto zolanda ngai. Kende na mboka Ninive okeno sala musala oyo Nzambe apesi yo. Pote na moni na mboka na Ninive. Makambo eza compliqué kuna. Yango mawana ngai na yoki ekita na mboka na Ninive. Na munyo zolanda ngai bipai nyozo mokili mobimba. Alors tokoye basikoyo sort nini et salamaki et pas na Jonas. Na verset 3 Bible le Bible. Alors Jonas se levant pour se fit à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Jepha et trouvait un navire qui allait à Tarsis. À Tarsis, il payait le prix du transport et embarquait avec les gens pour aller à Tarsis loin de la face de l'Éternel. Je crois que tout ça juste dans la verset oyo va persuader que Jonas a créé na nzela mususu. Batindia nzela mususu na mutaponi nzela mususu. A créé jusqu'à la mboko azobe ngasoki Jaffa pour akene ko futa mbongo na ya tike na libongo wana pour takene ko zwa bateau akena mboka na Tarsis. A futi tike na ye po akene na Tarsis selon ko banga ezo sala mutu o ba pesi musala na Nzambe abosani kaza na Nzambe akotambo na Nzambe akamuto za na Nzambe somo esali mutu azotana Ninive banani baza kuna ba yanki bazala kuna mboka deja oyo tamboli na kobanga Nzambe te c'est que batola baza bateti est-ce que misala ono kokoka yango ngai Jonas abosani ki azana na Nzambe ya ensuite que tanga na verset 4 Bible parle biso na verset 4 Babi, mais l'Éternel fit souffle un grand vent sur la mer et il se levant sur la mer une grande tempête, les navires menaçant de se briser. Babi que souffle makasi et salami na kati ya bateau oyo Jonas amataki. A sentir donc que rosakalate na kati ya bateau souffle ya menace ya mai. Et Jean Kosala bateau aza na kati ya bateau azo batie sort oyo ezoko uta wapi selon pe na kati ya ensemble place to bengi lingomba na Nzambe place l'église de Sanganaka ba ministre de Dieu oyo bazo tambola na libanda na Nzambe ya bozo mona ke blocage zo la mingi na kati ya ensemble na ba église bateau azo la bloqué à cause ya ba ministre mususu bazo ko tambola selon ndenge Nzambe alingi te yango komona mutu akozwa tembele na kati na lingomba libala pasi misala pasi makambo bele ezo simba te peut-être mutu akokanisa to eza bandoki ya famille na nga to ya kote ya papa ya kote ya mama to nani eza bakamarade na nga to nani nzoka blocage eza na kati ya ensemble d'église de Dieu et pas ministre o azo kamba ministre azo kamba azo tambola selon la crainte dans Nzambe te. C'est ça que makambo mingi ekoya kolanda
batu na kati ya lingomba na Nzambe eza lokola bato siko mutu azo kamba bino nde yende mutu aza mobomi pona bino nyoso yango esengeli biso to changer to bongisa kotambola. Alors surtout que dans verset 6 Bible zo parler biso boy pona za na mulai mingi te na bino Bible zo parler sur verset 6 Bible le biboy. Le chef d'équipe s'approchait de lui et lui dit: pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoquez ton Dieu. Peut-être que ce Dieu se montera à notre égard et nous ne paiera pas. Alandi Jonas tina se bateau. Chose on a verset 5 comme on a kebali que Jonas a kenda ki kolala. Na se bateau. Si kotan bateau zo sentir bambonge nzo salamela bango Jonas aza souvent te. Jonas a kena se. Alors chef d'équipe alandi Jonas tina se. Ayebi si Jonas pourquoi zo kolala. Bon de la Nzambe na yo. Nzoka mutu deja yebi sor na ye o azalango. Ezoko na kati ya mangomba ezala mokambi azo kamba yeli ki basor o azo sala yango lingomba na Nzambe zo kene na mort. Bato azo kufa bato azo sala benite. Nzoka sor nango ezali mokambi o azo kamba bana. Alors alandi Jonas na siya bato abi pourquoi zo kolala. Bon de la Nzambe na yo pote biso to kufa te. Poto moni kembonge eza makasi mingi pona biso. To ebite sor ezo uta wapi. Alors soto ke omona ke tangu baye ko sala tirage sort. Baye ko mona ke Jonas ne mobomi. Na kati ya lingomba eza na ba bomi bazali. Nazo parler ka pona ba ministre mais ça pena bana Nzambe mususu bazape mo bomi opezo te ba blocage na kati ya lingomba na Nzambe bazali. Alors, tu vas faire tirage sur le que ma bé, malédiction des Jonas, eux ont causé dans bateau. Alors, je crois que Mouton ça sur l'andanga et bipalos azali. Je crois que surtout que Kotanga, dans verset 12, quand dans Jonas 1, dans chapitre 1, dans verset 12, Bible le Biboui, il leur répondit: prenez-moi, jetez-moi dans la mer, et la mer se calmera envers vous. Car je sais que c'est moi qui attirerai sur vous cette grande tempête. Jonas a comprendre que ma bezo ou te pa na yi. Ezo kola ban kambi musu na kati lingomba na Nzambe bandi maka pa même que ma bezo ou te pa na bango. Nzoka mutu mo ebi asa conscient na eloko likama zo sala ninge Jonas abi ke naza conscient. Ke ngam na zo sala mabe oyo. Yango ke soki botiki ngana bino ensemble. Mbonge oyo ekosila ti ekosalaka jusqu'à ce que Nzamba zolinga ngala longwa epala bino po la bino bokoma calme. Nde Jonas alobi na bango ke soki bolingi calme ekota bobwa kanga na kati ya mai nde nakena ngala mai bino bokoma calme. Soto kiti kotanga ngo bokomona ke boko comprendre que na Jonas dans chapitre 1 tina se a verset plus makamno se salmaga Jonas bokeno ko bandela mukanda. Na Jonas na chapitre 1 ko kende tina suka bokomo na résultat ndenge nyonso elekaki. Alors ba boakaki Jonas na kati ya mai. Nde to mona ke poisson, une grande poisson. Azwaki Jonas ti akena ye na munoko na Ninive. Je crois que est passé que tout le monde a yebi yango. Mais là qu'on a ko parler mingi et pas ina ba kambi oyo bandi makate selon ba erreur mingi et zo ko salma na kati ya lingomba na Nzambe. Yango zo mona ke lingombe zo sala benite ba na Nzambe. Eza ba kambi oyo bazo diriger. Bazo ndima pomme berere na bango. Baza suna tamingi ti akoyo ka Nzambe. Yango mona ke blocage zo sala na kati église. Muta kozwa ta ko bonde la tamulai azoza la benite. Tanga kenanda kula banga bani ko silika ba parents. Pourquoi ngala pombo makate la bonde la caméra zo mona rien. Nzoka lingomba oyo mutake kota nde ministre wala ba bengi mokambi titulaire yende mutaza na bateau. Yende mutazo ko tambusa bat na kati ya bateau. Alors bateau bani ko ningana sikoyo. Selo etambusi ya mosali. Azo koyeba ko tambola te na misala oyo Nzambe apesa bien aimé dans le Seigneur. O azo na nga bipene so zana message oyo epesami.
Alors au moment que ma béa qui comme ma keza Jonas. Jonas a comprendre qui ma béa naie bien aimé de le Seigneur. Et bon biso pe ba kambito comprendre ka ba ma béa na biso. Toi bandenge ni ya kovanda pour la lingomba na nzambe ke na liboso. Alors yo simbi volant. Mutu abalusaka vasimba ka volant azalaka mutu azalaka juste liboso na nzambe. Ndenge Bible zo parler biso la crainte de l'Éternel c'est le commencement de la sagesse. Alors kanisa mukolo oyo pusala ke pa na Yesu Kristo ndenge na verset na chapitre 2 Corinthiens na chapitre 5 na verset 17 Bible dit si quelqu'un est en Christ il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Makambu nyonso kokoma ya sika bien aimé dans le Seigneur. Pour la bonne moyenne on parle ka mingi na verset oyo référence kitoko 2 Corinthiens 5:17 nde zongi sakabiso na nzela. Yango na ko parler yo Jonas a compris qui sort et c'est pas là ou a dit ko bomisa batebele. Mais Jonas a ko ndima soki bolingo za la sauver. Boboa kanga na mai ndebo ko mona makabo nzambe mo ka de osala ponanga. Yango na ko parler, je crois que besoin qui résulter en mai. Tamba boka ki na mabu moni ke mbisa garana ki sudo Jonas. Lokola zala ki na musala na nzambe. Nzamba pesa ki na likambo nzamba lobi et ke na ko kokisa ma pona vina yo. Soki blocage dans la carte église, yo ko lembate ko bonde na nzamba ko prise blocage wana. Yo buka ba blocage wana. Ndio ko mona victoire et ko na carte ya bomo na yo. Yango Jonas andimaki likambo asalaki pona peuple wana. Yango moni ke bateau mbonge makasi bane koningana mais résultat epesamaki bien aimé de le Seigneur. À chaque fois au bonde la carte. Résultat ezali même il a blocage na carte ya lingomba. Mais résultat ezali à chaque fois na libonde na yo liboso na nzambe ndenge Bible tel biso na mukanda na Marc na chapitre 11 na verset 24 babi nyos auto senga par la prière yango ne kina kokokisama. Même s'il y a un blocage dans l'église de Dieu. Mais je crois que na verset wana o Bible parle sur la Marc na chapitre 11 na 24 nde yango zali accomplissement ya ba prière oyo biso to senga ka epai na nzambe. Nyonso ke na kokokisa même si la blocage. Mais demeurer dans la parole, dans la Christ, le chemin, la vérité et la vie. N'est comment on a likambozo qu'on a bien aimé dans le Seigneur et qu'on s'accomplit. Yango Jonas andima ki, mutu andima kama bela ye, oye loko yo sali, nde mutu ala ba porte ya bénédiction et fonga makapo na vie na ye. Alors mon kambi oazo kamba soko zo ndima te, makambo oyo zo sala lingoma na nzambe bien aimé, oza na souffrance. Lingomba pe ko tombo mate et rosa toujours ba problème tu ko mola bandima comme ko kima tipo ko mola lingomba et salimi et kangami makampe sili pona yo et c'est ça que la mort place kotaka na vie na moto bien aimé dans le Seigneur. Ya wana ko parler version na mukola lelo et Seigneur mutu nyonso so parler ye mutu nyonso la ninga azo parler ye avanda akanisa et lokoni les alaka blocage na kati ya vinaye. Alors tout le monde va ministre de Dieu. Fanda réfléchir et loko nyezo nyoko la bomo na ngai. Nzamba pesa nga misala me et loko moko zo nyoko la vina ngai. C'est ça que bien aimé et loko okotala na kati ya bomo na yo, c'est ça que yangwala. Fanda réfléchir ndoko mona nzambe akoya ko visiter yo selon et luke nzambe nyozo luka nzambe na vina yo. Ya na pesi message oyo sur la blocage dans l'église de Dieu. Et Seigneur to bouka la blocage. Et Seigneur to loba. Makamunyo sozakat nabiso. Ndeto rozala béni. Ya omoni Jonas tanga loba ki. Bateau batika le bazala ki béni. Oromona je crois que je pense que la verset 16. Bateau la ba loi ki nzambe. Ba sepela ki ndenge Jonas atika bango libre. Ba koma ki calme situation zonga ki normal. Alors yo pe situation zonga normal. Ce qui va blocage voilà et bukani kat na yo ndeko mona lipambo na nzambe eko landa ndeko na ngai na kweno suboza mo kimobimba tika nzamba pambola moko bipa bozali na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Merci to okuta na bino ambalasima nzamba pambola bino. Merci bye.